Moi, je te connais très bien. Oza Musenzi. Oui, Oza Musenzi. Yo ne pena siko vrai Musenzi. Amen. Na linga na zo maloba na bino moko na sakana nango na yungula ngo lokola baluba kuna na ki pushi place ba yungula diamant na sakana na mboka na yo place oyo uta. Je suis un vrai Musenzi qui n'arrive même pas à consulter un dictionnaire, qui n'arrive même pas à consulter des livres. Yo lokola olobi nani demeure abotama la famille a passé. Non mais vous avez de l'argent. Qu'est-ce que vous faites devant vos téléphones? Vous faites des émissions. Biso tona biso na loroté. Tu as un téléphone, tu as une caméra, tu as des émissions na bino. Yo Musenzi oyo que tu es, oyo leki liboso téléphone, ozo lela ba maman o apoto po batine lo mbongo. Yo mto botama la famille riche. Ba botama la famille riche to mona petit nanga to mona Théodore o ya mona ya ba dokolo Théodore ya ba nani ba syndicat ba nani bangonde ba riche, bangonde ba botama la famille riche. Toi qu'est-ce que tu fais devant la caméra? Qu'est-ce que tu fais devant et pas assis là? La Kitty, bah taquer des mères proches ou pas, bah Kitty kana des mères. Pour toucher à la personne de Belleville. So bah qui Belleville. Pour toucher Bobby, tu toucher Bob, mais pour toucher Yoté, tu as une émission. Parce que lobby n'a yo tu as mis sur l'émission. En fait, moi j'allais dire ceci, les mots PDG, où il y a des mères à bien monter, des mères à connu non la vie à français. Français et ça vaste. Est-ce que baby est français, les qui anglais n'a pas si? Voilà. Français, les qui anglais n'a pas si. Si les gens ne comprennent pas français, les qui anglais n'a pas si. Premièrement, le mot PDG c'est simple. Ils ont encore un président, directeur général. Président directeur général, moi je crois que le président directeur général, surtout que dans un mot, ils ont pour l'entreprise dans la société. Dans la compagnie, en fait, ils ont le moins de moins. Jérémy, dans la société. Dans ni compagnie. YouTube, ils ont chaîne. Ils ont société moderne. Est-ce que Nani, comme on est ici là, dans la société, mais Belleville a une entreprise, ils ont bon Bellard Mobimba. Bellard Mobimba, merci. Bellard Mobimba. Bellard, Eza Nakati Nango Bellard est un service, il y a service traiteur. Bellard est un restaurant. Amen. Oui, je me fais comprendre. Bellard est la chaîne télévisée. Amen. Oh, Bellard est un ONG Nakati. Amen. Alors, tout cela ensemble, dans l'ensemble, est formé une entreprise. Donc, c'est Belleville qui est le PDG. Asa président directeur général, présidente directeur général. Donc bino bona na chaîne YouTube. Yo pour refaire la chaîne YouTube. Vraiment. Nazambe kolo chaîne tout le bona lingala nazaba biso ba kolo chaîne ya YouTube. Biso ba kolo ba chaîne ya YouTube to kutani. Ouangaja nani na musala parce que moi quand j'arrive au restaurant, ce sont des serveuses et des serveurs qui m'accueillent. Voilà. Et il y a une barwoman. Amen. Fimo azarana na barwoman. Amen. Na barman bazalarana. Donc biso to yarana ba servir biso. Donc c'est toute une entreprise. Donc allez-y comprendre le mot PDG, vous n'avez pas compris. Zouma. Donc, on a dit garde-corps, on a dit garde-corre, maquillé, on a dit sipumbu, sipumbu. On a dit on a dit mageni. Oui, on a dit sipumbu, on a dit sipumbu. La soda a bien sipumbu. Amen, ça va là. Oza Musenzi, le mot Musenzi ça te revient. Le mot Musenzi ça te revient, mon frère. Yo yebi bato babotama na famille riche. Yo yebi ba famille. Yo yebi bato babotama na famille riche. Olo ba muto abotami na famille pauvre dit mon PDG. Avant de venir mentionner ces mots là à la télé, est-ce que tu as allé consulter le dictionnaire ou que consulter le professeur Miwe ou que consulter ngoyeba pour ezongela bino moko na kana bino nani si la dans l'entreprise ni à la chaîne ya YouTube pour muto za Amen. Voilà. Nani, Chabani, Charlène. Est-ce que la société nini oh ya mi benga ye PDG. Société batama buminene. Non. Mais allez-y comprendre que bino bo comprendre marambo salaté. Bo comprendre marambo lo baté. Ngai na bando yo contredire bino na marambo bino. Na bando lo basu eloti. So ko maram na bino, na zui maram na bino na balu c'est. Amen. Je vous dis amen, merci parce que voilà. Gosti Kambala. Sakola. Mais écoutez, et bon les actes évangile selon suprême hein. Moulé monté à bango. Évangile selon suprême. Zoom à l'eau là.
o bango baye po ngana na yo ka bakombo na bango bango bazutanga tanga bakombo bazokumisa bazana ba problème mitu ndeni mutabongo ko réfléchir na kati na chaîne boza même pas na idée na toke na papa et papa Molière na moni toke papa Molière parce que papa Molière azara na nini yo azara na machine et ça etala ba audimat ya ba chaîne ya ba nini ainsi de suite toke papa Molière boye na chaîne na bino o mutu moko azara na sima na bino bamba ko mona bino biso to na chaîne ya Belleville moko ezala kata ko mona Belleville na kati avancer biso to na chaîne ezala kombo ya Belleville moko na kati je me fais comprendre est-ce que boa bien pour bila no bana kombo ko chaîne wana donc la chaîne eza kombo ya chaîne kombo eza ya Belleville télévision na kati ya chaîne wana na kati ya chaîne na kati ya Mozindo eza Belleville télévision na chaîne na bino eza na kombo ya mutu mususu azala na sima nango so to ke papa Molière to yo bima awa boyo to bunda na nzela pamba yo bunda nzela kombo na zo ngide no me biso to papa Molière eza ngam na zuide no me papa Molière so ibo chetembe boya na chaîne na bino na moto to bimisi ba fungoli chaîne na bino ba fungoli chaîne ya Belleville télévision to ye ba maramni eza oleka to ye ba audimat c'est comme na niveau ni papa bon mona ba rouge biso automatique fait et puis la deuxième des choses la chaîne ya Belleville télévision mbongo yara epa ya moko Belleville télévision bongo sali bongo bwani maloba ki yango to sola ki yango lobina yo teka to take miso yango ta loba ki yango molema ya Gabi quand nga zane makambo mabe azwi pena po inde tina banki mo ya motana compte na ngai pona ni muta ko milokuta te pona ni bat bazo ko malukuta pona ni bat bazo ko malukuta na joyi ba webi ça m'étonne et nazo tikala na ko na ozala perplexe nazo baté oh na continue nazo ba franchement nazo ba na Jérémy Chamal toki Jérémy Chanel voilà te bala ki sabi sote au moins que bazuma ndenge bazana yango na bisaki yango il faut la bisaki sila abenga na epembe pas ça se paye se paye bimisa bosoto se paye oya ka mutu azwaki ba vidéo na Lubumbashi alakisi ndenge sila tolanda belle yet or biso ezala système autodéfense donc autodéfense ya boke tuna ma mère donc comme na suka en tout cas merci na batio subala na ibiso il y a détergent oui pena détergent toujours moi nino toujours javel sangisi toujours sous moi clean to baxi ba détergent nyo surtout toujours ensemble na to kotisi mutu lo zuma il y avait les propres surtout le rouler na kati on a toujours pipi ça côté na bongo to kapoli na ngeto ko maman le cellule na bakisi na citron yo pena fo dongo oyo bakasa dongo bakasa batuti na liboka na pili pembeni libande rozika Bonjour mesdames et messieurs, bienvenue dans le nouveau numéro de Coup sur Coup sur notre chaîne Active Finale Télévision qui est bien présentée par votre humble présentatrice Siana, la Cléopâtre, mon Asukabasoni, Soni Atramadi, IGF de la presse. Et voilà, aujourd'hui je suis là avec mes confrères, voilà, lobby, mon Kwazala qui était vraiment mère, et c'est là qui est tout au Makasi, le Zabongo, na Bango, mi balé, gosse, di Kambala, mobile la précision, ainsi que Siprama, Molema, voilà, les deux Tokosolo, la Bongo, Makambu, Oyo, Etali, voilà, ba voisin ba ni kotika kimia te ba voisin ba ni kolala te le ba ngota molema te ba diablotin ba tikaka ba nzambe kimia te donc faut ba lukaka ke lo mo ba le doucement be kaka ya kokota mais la famille libota moi te pesa bango aspect et ça na ngote voilà merci beaucoup à la maman chérie maman Claudine Bokatola maman José Loussadi sous princesse Davina Elena David ainsi que Chantal Mobile voilà merci beaucoup à mon habillère chérie pour l'indispensable pas babi solo ya produit on peut l'hiver ingénieur Francis Ngolou voilà ce que nous voyez au Bengingai na 089 155 28
36 wana pour la bandeko oboza awa na kati ya ville ya Kinshasa. Voilà, bino oboza libanda ya mboka bobenga na plus 243 89 155 28 36. Bino pe oboza na posa bolekisa ba publicité na bino ya ba maison, ya ba entreprise na bino ya tout consort. Vraiment numéro ezaka kawana soki obengi soit obengi na numéro o eza na barre d'état wana tokozala wana pe tokosolola ekobanda koleka na ndenge moko ya limemi ya Montréal sokoza même moral nanga même langage aujourd'hui so plan d'ensemble et ça la kitoko makasi. Bonjour Molema, bonjour. Ouais, bonjour Chacha, bonjour Nabapius Toubaran de la Bisso, bonjour à A12 ainsi que bonjour à Dos Likamba. Dos Likamba, bonjour. Ouais, bonjour maman Nanga Chacha, bonjour na Bob Molema. Voilà. Bonjour na famille Gote Mumba partout dans le monde, particulièrement na cousine Nanga Belvikani. Voilà. Basango ya famille Gote Ndeni, sœur Marie-Hélène. Ils ont les candidats tous les canaux de tête sur la même. Ouais, en fait, votre film, hein, série Sœur Marie-Hélène, ils ont s'est comporté très bien. Et quant à moi, Tina ko martelé dans nos narratifs à film, on les a été tout le bélan, on les a été passés, faut pas consommer, faut pas qu'il nous tala, on va jouer tant, pas qu'il nous tala, on va télé par attaquer l'épisode, aux ongi bana na teaser ti, oui na 8e, 10e épisode, le 9e épisode, aux ala vraiment la retardé, pour se rejoindre espace à temps, on n'est pas là, on se pose à la salamoi, elle repose il y a 15 minutes, on a au lieu consommer pas tellement 15 minutes pour les bina na poto na mikila poto et ça vraiment espace il y a 15 minutes il y a repos comme ça aux yeux dans le téléphone au lieu autant la chaîne au s'abonner sur aux abonnés au liker au view et matam on va commentaire pour maximiser pour et ça va vraiment bien moi bah si gestion ça va bien place même mère à ça la guerrière à tes côtés tout le monde qui fallait ça pour ça on va la monter si n'a pas bien on va si gestion et moi on faut bah tout va commenter boire le moment ce qui est réalisé, tu as vu que kuna pe erreur réalisé na ngote na Bellevue télévision en tout cas ba consommer film eza wana film eza finalement éducatif eza finalement éducatif donc ba tout bon mais un peu ko chama ma misu na bino kuna pour to beta lisolo ya 2 millions soit 3 millions na fin un film na biso voilà gosse likambala ya ko bâtir ça non mais Molema tout dit donc moyen ko beta lisolo vraiment film ezate parce que aussi ça bateau de la film beau hein? Voilà. Donc voilà ceux qui m'ont attaqué premier épisode deuxième dans la temps aux gens dans la chaîne il y a Bellevue TV au tali pena première partie au tali deuxième petit au comprendre le film biso to yo beta liso na ensuite comme na suka to expliquer bateau ndenge nini film ezalaki vous comprendre bateau bazalama difficulté à comprendre moi trop donc to est-ce que expliquer bango par détail et ça la bango bien voilà. Merci beaucoup Bandeko Balandi. Je pense que Boyoki déjà ndenge va inviter dans la outil koloba donc moi ya ko kota vraiment en détail na kati ya film exact parce que aussi la goût bozela rakara ke ne biso ke miso ba gosse ba ye photo zela kaka to yo kasi bo beta lisolo nini moi e bozwa courage rokende kotala na bela eko zalate voilà to fonga déjà zungu na biso na masolo o to mona ki bongo na to zonga ta mwasima to mona ki bongo na arrivé ya Gabi ba journaliste ba yambaki wana mais ya kokamwa batuna ki question o ya loba ya question o ya loba ke ye akotela rabatu oyo bazalaka délaissé bato bazalaka abandonné andaki na tango abela alobaka pe bongo na tango pa ke pe kuna pa vesila sa alobaki pe bongo nde batuna ki nini yango esalaki yo bongo kobanga to nini ya lobi ke azala na ye caméléon donc akoki pe ko changer na à tout moment akoki ko changer na bazongi na lisusu so amoni ke koto Bellevue batiki soit tikali moko azongi na lisusu par là okoko biso bandeko na biso nini ba Holanda biso ba ope balanda ki émission dikambala Molema méchant non mais en fait les gens ont âge de sous ta commune en haut ils ont âge mort comme te bien en haut bah âge à sagesse hein donc il faut vraiment à comment la sagesse à développer la sagesse à développer intelligence c'est cause à la moi parce que intelligence c'est ça et comment à moi niveau mon mais sagesse mais il y a qu'à remplacer il y a qu'à remplacer mon alors dans bah âge il y a Gabi ce qui sagesse c'est en tout cas moi je crois que Nzamba Bosanyo Momuke
nzambe abosani yo mwa moke parce que nzambe nde mutapesaka biso sagesse mais so na baage neti bagabi akende koloba makambo ya bacaméléon nga na balukaka na nga c'est-à-dire omonake motu wana aza na sagesse te bolanda age te bolanda faux de teint te bolanda tioko te bolanda nini te sagesse nde mutu esalaka ke ocomprendre ke mutu oyo akoli mutu oyo akoli mutu oyo akomi na niveau moko boye akokota makambo ya buzoba te soki aza mokolo ya Belleville aza mokolo ya Bela tala niveau ya sagesse oyo Bela acquérir na âge oyo aza nango azwi sagesse moko boye. Bon, moi je n'arrive pas à comprendre eza makambo nzambe omoni bamusulman balobaka 5 prières ematisaka bosomi c'est matisaka sagesse ya mutu ekolisaka mutu les 5 prières oyo basala na journée ekolisaka mutu ekolisa nzambe akopesa yo ntango yo ozosala baprière wana prière ekenda kokolisa sagesse bosomi ya mutu. Mais omoni bato mosusu bakendaka église mpona baban bamona bango po ntango mosusu atalaki elamba moko alataki yango te na semaine il faut alata yango na nino na dimanche na église. Bon c'est-à-dire eza mwa mpasi mpo nzambe apesa yo sagesse wana okoma nango ya lokwa bagabi ya lokwa bango baza bamikolo toboyi te mikolo ezaka na age mais na kati ya bongo aza na oyingeyen aza na oyingeyen c'est-à-dire aza bebe mpo bebe azala neno na sagesse te ayebi na eloko te makambo azosala parceke yaza bebe oyo ya bebe oyo alieki ndoki na libeli bebe oyo alieki ndoki na libeli ya mama mpo mokolo akoloba biloko wana te kolo ntongo nde navandi na plateau bino aloba nga nazalaka nanga caméléon nazalaka nanga caméléon na changeaka nanga alors bato batala ndesi mare nanga atalaka baémission lakisa na émission natala nango amonanga zoba nakendaki osani na classe et puis sagesse eza te na famille nanga eza mwa bato mwa mayele mwa trop amona ozosala baémission ndenge wana obe oleka na tv olobake nga na changeaka nanga. On c'est-à-dire que ça montre quelque part ndeko wana basi mayele eza mwa intelligence eza nango mais sagesse nde eza voilà. Gosse Zikamala pe abakisaki lisusu ke ye alobaka na ye clair azalaka clair mais bato nde bacomprenaka te surtout côté ya famille libota bacomprenaka te ke ya Gabi azalaka clair yango wana bafingaka ye pamba par là. Je passe. Au passant mon dernier. Je t'ai une question pour les champions. Oh, ils ont question pour un champion. Tu es solo. Les gens qui sont à l'analyse, tu fais solo là. Je passe. Je laisse la main. Eh. Allo bien. Ni Gabi. Que abi ke yazala clair famille libota et comprendra te ke yazala clair ya mwana bafinga ya moto ya to finga bon omoni na yembi nse momo bolombo wa kede yemba lobi soki moto koloba lobeleki ouais koloba n'importe koloba lobeleki bato ba yo benga yo songi ba yo benga yo mutu on c'est-à-dire ba koloba ya Gabi et ça lisusu ngai personnellement na mona ngo eza normalité personnellement na mona ngo eza normalité et ça en fait en quelque sorte mutu ngo heureusement que takendaki poto pour soit kenda poto te to perdre l'artiste belé personnel la fille wa Koufi Brenda voilà personnel nous perdre l'artiste du coup comme ça au moins mutalala la muki a Koufi heureusement ça masala ki Gabriel chance a ki poto a ki mo poto pour ba former à barolo ba musu ezaki déjà ba dépression. Et ça qui le rôle moi aussi à beauté image comment il rôle ni bablo soki ozwa qui était bazwa qui était maquiller na poto mais faut y rappeler que non et le rôle babengaka comme mo babengaka main noire et ça ba main noire ezalaka ba main blanche pesa la nango comme main blanche ko ezaki na sima ya mambo ya visa na ba makamna etant voyager qui poto il faut pesa ngo pe quand même respect. OK il faut pesa ngo quand même respect belle vie za ramuninga na bangote nazaleki na bango. Mais na makambu ya concernant budgétaire ni business makambu tout aramuninga na bango te ba voyage ba kenda ba poto ko ba tuna bateau ba memaki bango poto nani ndem tazaki na même blanche ni ezaki na sima na bango. Tu vois ce qui se passe. Voilà. Bon bango ba salami na monde il est permis à tout le monde de parler hein, il est permis à tout le monde de parler, il est permis à tout le monde de chacasser comme il veut. Donc mais sauf que malobo bino bolo bana makambo bino bolo est-ce que vous le contrôlez, est-ce que vous savez ce que vous dites à la télé. Mais au Kenda poto au éviter poto au Kenda gina nazagi na sima poto. Voilà Gosse Kamala. Au saisir réponse n'est bien. Très bien bande ko balandi pe ba yoti yango très bien. Ngo bakisa. Non.
Mais les gars, aussi le balangaki, pour comprendre ma cravene, c'est mon lait malo. On comprendra déjà ma venir sur ce solo là. Ah, c'est-à-dire, il est au moment où les mailles pingani, c'est hyper important. Mais blanche et salagi qui est pour nous, qui n'est pas tout bien. Pour te bien en main noire, pour main noire, il y a des bêtises. Main blanche, on a au single, merci la télévision, en un clin d'œil, en un petit moment, vous bossez une abîme sous. Parce que le mot qui convient, ça va toujours main noire. Et puis, moi, je vais le lobby. Bel bazale qui n'a pas mon père, ben, il m'a monté. À tout dans ce bazar, va aginer. Oh, ah, on dit, tu sais, comme on joue pour les cabines. Par contre, on sala pour les cabines. On va nous bâtir âge. Ah, on est bon, on va les casser. On a bien ça, batébélé, on vie. Voilà. Batalibo, até, joie, vie. Encore plus, des fois, payer, effectivement, la rose, on a vie, mais comme si on a toi, même âge, quoi. Ça pour conserver ma camou. Ça ma camou. C'est tellement basé dans ma camouté. Il y a un moment où il y a un malé. Il y a un malé. Oui. Papa, le moment est très important. Voilà. Voilà. Je pense que les solos solo là qui ont déjà na bino les cambois vidéo balobaki ke ba osasa ba siendi. Voilà, mais à ma grande surprise ne kana les canaux na ba chaîne na bango na comme na chaîne na Zuma Tumba na moni kande ba sara émission na bango na Zuma Tumba TV. Alobiki ba siendi wana eza des mères na Jerry Cobetox. Puis abakisi lisusu ke ba PDG mi balo ba kutana ki bongo des mères a oye ba jamais PDG ce que la kisini parce que des mères tant voyé na monde ya média a utaki na famille pauvre moya ye ba mo PDG Isaki par là pour répondre non en fait alobi banelino ezali alobi moi je suis content oui. Moi je suis content parce que bakiti na ba subalterne ngala banga ki na rese ba senzo les Belvi tu yango ba banga raé banga madame Belvi yango bakiti na Jerry Cobetox na demer OK et puis alors ata bakiti na ba subalterne bakiti na demer on a demer za proche demer za proche on ba epikese ba simbi kuna ba yango na employé subalterne donc son subalterne allez-y comprendre tu n'essayes na comprendre dessus oui voilà la kiti bataquer des mères proches ou pas bakitika na des mères pour toucher à la personne de Belvite so balobaki Belvi pour toucher Bobby to toucher Bob mais vous toucher yote to ça une émission va passer balobi na ngai yo to yambi biso na émission. En fait moi j'allais dire ceci les mots PDG ou yabi des mères a bien monté des mères a connu non la vie à français français et ça vaste est-ce que baby est français les qui anglais n'a pas si voilà. Français, les qui anglais n'a pas si. Si les gens ne comprennent pas français, les qui anglais n'a pas si. Premièrement, le mot PDG, c'est simple. Ils ont encore un président, directeur général. Président, directeur général, moi, je crois que le président, directeur général, surtout qu'il y a un mot, ils ont pour une entreprise dans la société. Dans la compagnie, en fait, ils ont le mot. Jérémy, ils ont la société. Ils ont une compagnie. YouTube, ils ont chaîne. Ils ont société moderne. Est-ce que Nani comme on si là à la société mais Belvi a une entreprise et ça bon Bellar Mobimba merci Bellar Mobimba Bellar et ça nakati nango Bellar rien un service il y a service traiteur Bellar et ça un restaurant amen oui je me fais comprendre Bellar et ça la chaîne télévisée amen oh Bellar rien un ONG nakati amen alors tout cela ensemble et dans l'ensemble est formé une entreprise. Donc c'est Belvi qui est le PDG. As président directeur général, présidente directeur général. Donc bino bona la chaîne YouTube. Yo pour fond la chaîne YouTube. Nazande kolo chaîne tout le bon lingala. Nazaba biso ba kolo chaîne ya YouTube. Biso ba kolo ba chaîne ya YouTube to kutani. Ouangaja nani na musala parce que moi quand j'arrive au restaurant ce sont des serveuses et des serveurs qui m'accueillent et il y a une barwoman amen fimo azara na barwoman na barman bazala donc biso to yara na ba servir biso donc c'est toute une entreprise donc allez-y comprendre le mot PDG vous n'avez pas compris Zuma
Moi, je te connais très bien. Oza Musenzi. Oui, Oza Musenzi. Amen. Vrai Musenzi. Amen. Nani ngana zo maloba na bino moko na sakana nango na yungu lango lokola baluba kuna na kipushi place ba yungu la diamant na sakana na mboka na yo place oyo uta. Je suis un vrai Musenzi qui n'arrive même pas à consulter un dictionnaire, qui n'arrive même pas à consulter des livres. Yo lokola olobi nani de mère abotama la famille a passé. Non mais vous avez de l'argent. Qu'est-ce que vous faites devant vos téléphones? Vous faites des émissions. Biso ton abiso na logoté. Tu as un téléphone, tu as une caméra, tu as des émissions na bino. Yo Musenzi oyo que tu es, oyo leki liboso téléphone, ozo lela ba maman o apoto pour batine lombo. Yo mto botama la famille riche. Ba botama la famille riche to mona petit nanga to mona Théodore o ya mona ya ba dokolo Théodore ya ba nani ba syndicat ba nani bangonde ba riche bangonde ba botama la famille riche. Toi qu'est-ce que tu fais devant la caméra? Qu'est-ce que tu fais devant et pas assis là? Là on a dit garde corps, on a dit garde corps maqué, on a dit si pumbu simpi. Vous avez dit on a dit zaki on a dit magenya. Oui, on a dit si pumbu, on a dit simpi. Baba sodo a bien si pumbu. Amen Sakola. Oza Musenzi, le mot Musenzi ça te revient. Le mot Musenzi ça te revient mon frère. Yo yebi bato babotama na famille riche. Yo yebi ba famille yebi bato babotama na famille riche. Olo ba muto abotami na famille pauvre dit mon PDG. Avant de venir mentionner ces mots là à la télé, est-ce que tu as allé consulter le dictionnaire? OK, consulter le professeur Miwe. OK, consulter ngoyeba. Pour ezongela bino moko na kana bino nani si la za entreprise ni aza la chaîne ya YouTube o muto azara Amen. Voilà. Nani Chabani Charlène. Est-ce que azana société nini oh ya mi benga ye PDG. Société batama buminene. Non. Mais allez-y comprendre que bino bo comprendre marambo sala te. Bo comprendre marambo lo baté. Ngai na bando yo contredire bino kana marambo bino. Na bando lo basu elote. C'est ko maram na bino, na zui maram na bino na balu c'est. Amen. Je vous dis amen, merci parce que voilà. Gosti Kambala. Sakola. Mais écoutez, et pour les actes évangile c'est l'homme suprême hein. Molema ote ya bango. Évangile c'est l'homme suprême. Zoom maloko là. Akabenge plasté. De yazo kanisa. Mon PDG ko ezala ba riche kande batko ba yeba. Or azo ebate ke na ba société ba wise pe baza ba riche te. Voilà. A obenga PDG. Vous comprenez? Donc, on accepte qu'il y a un mot boy, à la chance de ça, misala ba bureau de la gospel. Baby. Naibisho. Sakola papa. To solana. Amen. Yo quand il est un huissier dans la société moko boy ba ko fouter $300. To solo. Ah né récité. Moi $100 là ba fouter raito moi 70 tu ani ko ko la eta en mususu. Mais dans la société moko boy. Voilà. Vous comprenez? Très bien. Donc c'est-à-dire que PDG il y a société entreprise ya obengaye PDG. Si on a un en tout cas, tu souhaite que tu aies un PDG. Bana ba richité, ba tambola ba prendre 50 000 balles. Vous comprenez? Très bien. Le monde batte que mon pas yeba signification. Il y a PDG. Mon PDG, il faut qu'à azala riche. C'est-à-dire que yemta botama ba mujima ina ba kati kuna ba yenda yebi ba mangote atoko fukela la bakine. N'est-ce que kananeti batutu. Amen. Et puis, vous voyez, PDG, c'est abréviation. C'est abréviation tout court, et PDG, c'est abréviation en sigle. Donc, sur le détaillant, on surtout les président, directeur général. Voilà, il y a une entreprise, société, machin. Vous avez la définition, hein? Voilà, après. La gravité. Il y a comme ça grave. PDG. Vous avez la chaîne. Boza bakolo bachek boza. Voilà, alors bisusuke tout ce qu'on condamné Jérémie te mutalobaki yango ezande ba fan balobaki yango faut arrêter faut comment ko respecter ba fan parce que ba fan de balobaki ba chaîne o eza na actualité o ezotala ma mikolo o eza ki bakolo nango bazali kolo makasi eza kaka ya yena vesilas. Non mais eza bakuiti ba chaîne banani banani ba fana kuiti ya ba fana kuiti
omoni fana kwitsa za incontrôlable fana kwitsa za incontrôlable ameli masanga na ye alangwe na ye ta mususu makolo ya mike ya mutu moko bebe alangwe na ye elongi ya mutu moko eza ko déjà kala donc alangwa na ye donc bakanga bango na bakisi akomi fana kwitsi nde bakolo baba n'importe quoi on va bakanga na bakisi oh mais on a yo kaka balobaka biso sarana avancé donc est-ce que fana kwiti yoko pekisa ya loba makambo ya koloba non ce sont des éléments incontrôlables or par rapport à nous soki moi j'ai mentionné un mot ici là bas qui ma mot ezalaka existaka comme on ezalaka mot technique moko boye ba A12 nemba ko bango bien eza audimat eza façon ya kotala ba chaîne eza na top eza ya komata eza na audimat ya likolo bien assez ainsi de suite. Donc on a eza nini ba RTNC te vérifier ba biloko on a besoin toke na YouTube to fungola na kati ba chaîne na bango totala chaîne eza na audimat tout le monde voit que ba mona ba chaîne eza liboso eza mingi eza chaîne ya Belleville te zo bimala kati ba audimat parce que on a ba temps ko vérifier ba makambo na te bango tellement ba na ba fana kwiti nous on a des fanatiques voilà amen nous on a des fanatiques amen et ils ont des fana kwiti et ils ont des gens de dépression ils ont la maman bébé bazana baba o bango ba ye o ngana na yo ka ba kombo na bango bazutanga tanga ba kombo bazokumisa bazana ba problème mitu ndeni mutabongo ko réfléchir na kati na chaîne boza même pas na idée na toke na papa et papa Molière na moni toke papa Molière parce que papa Molière azara na nini yo azara na machine et etala ba audimat ya ba chaîne ya ba nini ainsi de suite toke papa Molière boye na chaîne na bino o mutu moko azara na sima na bino bamba ko mona bino biso to na chaîne ya Belleville moko ezala na kati ya commune Belleville na kati avancé biso to na chaîne ezala na kombo ya Belleville moko na kati je me fais comprendre est-ce que boa bien bolo bina no bana kombo mutaza pour chaîne wana donc la chaîne eza kombo ya chaîne kombo eza ya Belleville télévision na kati ya chaîne wana na kati ya chaîne na kati ya Mozindo eza Belleville télévision na chaîne na bino eza na kombo ya mutu mususu azala na sima nango so to ke papa Molière to yo bima awa boy to bunda na nzela pamba to yo bunda nzela ko ma on est non mais biso to papa Molière ezanga na zidia mais mamle papa Molière so ibo chetembe boya na chaîne na bino na moto to bimisi ba fungoli chaîne na bino ba fungoli chaîne ya Belleville télévision to ye ba maramni eza oleka to ye ba audimat c'est comme na niveau nini papa bon mona ba rouge biso automatique fait et puis la deuxième des choses la chaîne ya Belleville télévision mbongo ya epa ya moko Belleville télévision je me fais comprendre na habite so beau comprendre so problème opération on a langue ça que s'il a été je me fais comprendre est-ce que tension ça va ça va on a goût biso siko so boké ba sisi audimat satali audimat ça biso papa Molière pour pas ça rasongi songi ba est sur la chaîne amino lo ba faut ça non muto aza kuna fungula na le chaîne afungula na le chaîne na suiga ouais ça muto aza kuna fungula chaîne mais biso Belleville font yé mon maman les bon ça à travers na lobby déjà il y a bela yé mon abo Pierre di kambala olinga lo bandeti nini to sola olinga lo bandeti di kambala lelo bweni ni onanga bo avant babeta ki yo tezela na di kambala expliquer oh avant ngala lo makam na bango babenga lo mutana fungula chaîne oh alors mbongo leki babengaka oka molema te alombongo eleki ngate na bisi bino ka devoir eza moko toke papa Molière aza système etala ba audimat sa chaîne après ça on peut chacun move à 22h ba 21h atala ya chaîne na e ti ya RTNC et cha ba chaîne papa Molière a cha na analogramme on soni na cha ngo chaque ba 22h wana donc so poza tembe boye na chaîne na bino biso to na Belleville télévision to koti to na ba technicien à Belleville ba fungoli Molière ba tali audimat à Belleville télévision bino siko bo bengi jo wana afungoli a partir ya kuna awa bino pe bufungoli comme ça bo nota ba audimat to confère comprendre bino que problème so la nio pena bien donc c'est que discussion bande ko welela ko chaîne ça li bo ezaki mamba solo so mamba solo je vous dis sincèrement na AM obimba on est raté donc c'est que ba discuter la ba discuter mais tant mozolo ba molema ya une idée qui me vient en tête mais moi qui bon émission na pe kazuma lobike Vesilas a ebindeni na ko manipuler internet abanda ya koloba na ete bomona ki yuma tumona ki bona banda ya koloba te ko fomande atelemia comme ko sasa basendi a ebindeni ngo manipuler internet lokola calculatrice ko manipuler za pomba
il y a internet. Pour manipuler internet na neni. C'est-à-dire jouer na ko manipuler lokola bateau balobaki be bateau balobela ye be bateau basala ye pe na ye abanti ko manipuler j'en sais. Molema. Moi place Belvel les garabango. Ah ouais. Moni pourquoi Belvel les garabango et puis bateau Belvel za ramon bazara mayele yango mpe ka Belvel les kabango. Non na buzo ba mu. Yebisanga sila zana. Azam de ça cinématique. Azam artiste non? Sikoyo oya ko manipuler internet net télécommande ni ngola tsani. Sala nde ba filmer. Biso tona besoin ba filmer, biso tona besoin manipuler na internet c'était. Au moni quel magam na ba ba sala tala. Oh, nga na mona bonde e bonde bokechu. Zela na ba bonde bokechu, bonde bokechu. On fait bokechu. Moi bokechu mo ka ba ça. Mo comme ça ça il faut faire le décalage. Alors il benabi oh mais bokechu ça musicien. On va bolo ba la tv ça ba kumagina ba kumbata. Ça li ba beta ba sundama na ba ba. Oui, yepe asa cinéma na yo lieu que commencer ma bokechu. On manipule net na ndeko. Tu que limbi ça na salika moi illusion, ya tu que limbi ça na salika moi illusion. Tozana besoin. Pour la zoya kala mingi. Moni makambo to lobaki. Molema. Moni makambo to lobaki. To lobaki makambo. Donc c'est-à-dire 4 kora ya bela. On va ko sala ngote. Ba ko sala ngote 4 kora. Ouais. Yebisanga. Bela mutaya na mwa moko molema sali biso 4 films. Siko yo ko sala ngote. Mwana mwesi wana izaki courage ya kolobaki kuna nde bazo booster batu ndenge nini wana Arline na bazo booster ba nani ba comment na momba na ba artiste non ndenge nini ndenge nini moi je comprends rien Arline non mais écoutez so mobali ya boyo so mobali ya boyo hein zoa côté église sambela nzambe kena pas église ba abus so nzo mobali ya boyo obite ngabe na olinga na kena ngeki vraiment muri so télévision lelo tellement que bazana buzo ba trop c'est monsieur banditi to que non silisi au moins on compte pour répondre te pour nazo ebate banda makamna boza la kalu et puis pourquoi mutu soit comme libo molo bozo tirer les arraches gosse na mwana mwasi patika kama pourquoi mutu soka longo la famille libota akino ba kwiti et loro bozo kopeleza lukuta parce que on a des expressions te alobi fiki na mande eza liboma te donc c'est-à-dire les expressions moko boy engelo baki non so yu muta longo epa ya famille libota ko azaki vrai te dans le sang akome pa ba kwiti akoma ka eloko liboso akira ezaka lukuta voilà mensonge so mona bazuma basi ezolongwa pa akomi libandi ya gola vitamine E zate te wana mutambongo oh yena Gabriel baba na mbongo nazo pekisa pe ba Nigeria batika obimisa ba whisky babimisi su mususu na mona ke isu ya mona na yango whisky mo zambola ya verbe ya mukuse bu mais Arline alobaki amona ki compte ya compte bancaire ya Gabriel ana mbongo alingandi ko komimolisa na ete bongo sali bongo poani malobaki yango to sola ki yango lobina yo te gas to take émission yango talobaki yango molema ya Gabi quand nga zane makambo mabe azui pena bobu inde tina banki mo ya kotana compte na ngai pona ni muta komi lokuta lokuta pona ni bat bazo koma lokuta pona ni bat bazo koma lokuta na so webi ça m'étonne et nazo tikala na koma na ozala perplexe nazo baté oh na koti na franchement nazo yeba et nazo kosa nazo kosa mais azo yaka kokosa voilà pour on souki ça parce que comme l'habitude na souka côté kuna be no zuma tumba kaka la même émission alobi ke Vesilas azaraka kipaka kokolo to la kisaye esika oye akangisa déjà mutu ata ba fingiye ata ba saini na internet akipeto la kisesika oyo akangisa déjà mutu donc c'est-à-dire yenda za pomba ya internet ya kakipaka kokolo na mbola kati okamba na moko mutaleki ba fali ba fere ba jibe pia na ba wera ba papa wemba nde bazaki wana na kokipete na kubude na belbikani amen belbi ebisa ngai to ke mambo kangisa te poto kuna place belbi kangisi mutu te voilà to zo masiko na sima mais là ba leka ba finga ka ba oloba yeso na belbi sali vidéo moko to azo répondre ba
Si au moins il y a une vidéo, en tout cas, Bob Molema, merci pour la moussalo de ça pour regarder qui y a Gabi. Non. Si au moins Big Boss Nikambala, merci pour la Prince Louam Bato, Mounir Bato de mer, merci pour regarder de draguer ceux qui banani. Ça là, voilà. Vous comprenez? Donc, mais si la tout le monde a combien de fois tout ça là moi. De Molema la personne encore ça. Théo ba mamba solo. Si la tout ça na Jérémy Chanel là. Eh, mais ne pas Chanel. Bazolo bani. Il va ça va sentir. Oh ba patron na ba ou appelle les gens comme ba patron kala. A comme kolobati. Vous comprenez? Très bien. C'est que akipaka. Au Belbi to ça la vidéo auto. Banda le tilobi, ba la question vidéo au bela. A sali nenge oyo. Maman la biso sila sa sale. Na Jérémy Chanel. Ce qui Jérémy Chanel. Voilà, tu vas la qui s'habille. Au moins, il y a des zoom, il y a des zoom, il faut l'absegi. Si la abenga la epembe, parce que c'est pas elle. Ah, c'est pas elle. Pour y a quand vous avez une vidéo dans le Bumbashi, à la Kissinenge, si la zone de Belfi. Or, biso est un système autodéfense. Donc, autodéfense, il y a beaucoup de tout dans l'américain. Donc, avion monté à Bouzou, Bégo, les États-Unis, avion monté. Et on les pas Poutine, avec mon côté, on les ça la loyenge pas Poutine, les athées. Donc, on est un système autodéfense. Donc, salité bimaraté, salité kotaraté. Ah, so, y est aux détergents, nini, sangisi. Donc, on le baka bopé, tu commets la soupe, on va dédicacer à la maman à continuer. Ah, donc, comme la soupe. En tout cas, merci na battre sur la naïbiso. Si, on a le bélo, moi, qui te quoi. Il y a des détergents. Il y a des détergents. Oui, ah, il y a des détergents. Toujours moi, Nino, toujours Javel, Sangisi, toujours sous moi, clean, to baxi, bah, détergent, Nino, surtout, toujours ensemble. Donc, côté ici, mon tour, Zuma, il y avait les propres. Surtout, le monde, la carte, on a toujours pilipi, tout ça, côté, on a de caponer, on a tout pas comme maman, le cellule, le bâtisse, na citron, le bâtisse, na citron. Yo, qu'on a fait dans moi, oh, donc ça va tout na libre kana pembeni libande rozika yo na lukelo huile d'olive eza o ba tsana na libande ngela moye bandi saka mwabi mama na ndo kolo abasuba na bilamba na mbeto kona na kusi to kana boye akindoka baluba mo babenga basaka mwabi suba na mbeto kolo. Voilà, merci beaucoup à tout le monde qui nous ont suivis. Babipola, banani, baleki chocolat, Babipola, bopola, bopola te, Bapopola, bopola te, Babobola, banani, baleki chocolat, Babipola, banani, baleki chocolat, abakuke Babipola, bopola, bopola te, ozila ziaza polaki. Bon pour le mais bon du matin. voilà. Oka gunde bozala tozala otela nzo kimia. Voilà. Voilà. Voilà, et reste de savoir que vous étiez très nombreux de nous suivre à notre émission, votre émission Coup sur Coup, qui était bien présentée par votre humble présentatrice Chancy Siana, la Cléopâtre, avec mes invités, mes confrères, mes vieux, il y a Sir, il y a chaque Goss Candy, dit Kambala Mobile la précision, ainsi que Bob Molema le suprême. Mais voilà, merci beaucoup Yakoye Baké Bozala Kiwana pour la Nabiso à travers chaîne Nabiso, chaîne Nabino. Active Final Télévision, voilà, avant de Active Final Télévision, c'est vraiment moi, parce que, et ça, là, qui tout comme parce que, comme la chaîne, on a qu'elle wapi, Nabisika Obozwaka, actualité. Na bisika oyo banoko na biso ya famille bota ba fanda vraiment ba fandisa mayele pona koyela bino toujours actualité ya sir bango o bayaka soki simbi bela aussi bango vraiment et ça la bien makasi ya koyoka bango lisusu merci na bino oyo bo ça la biso confiance ozo continuer toujours na kopesa biso confiance ya kotala émission na biso ya ko commenter ya ko liker surtout merci mingi na ba OP bo partageaka émission na biso yango wana nde et ça la biso to mataka yango pepe sa biso surtout ba force vraiment merci beaucoup à la maman chérie maman Claudine Bokato là maman José Loussadi merci beaucoup à mon papa héros dans l'ombre voilà Bob Molema Goss Tikambala tout comme la biso déjà voilà la souka émission na biso
malobi pa na bino na bite sobi nanyo akobanda na ba te nga pena lelo dédicace ezate dédicace ya moi dans l'ensemble quoi. En tout cas comme vous l'avez constaté aujourd'hui, il fait tellement sombre ce matin. Il y a quelque chose qui vient d'apparaître dans la ligne na nino na mapata awa. Il y a quelqu'un qui vient d'apparaître, on dirait c'est Belleville hein. Enveloppé dans le soleil quoi. Donc il y a un tazo briller, un peu ça bino lumière, bino beau refléter quand une image, vous avez toujours dans cette image là. Alors ne faites pas les moutoumakas, ne faites pas la petitesse. Vous êtes là entre ses mains. Il y a même tazo ça là le roi là, ça la bino bouille le roi va maturer. Et moi je vais vous dire une chose, si vous continuez toujours comme ça, vous serez rabaissé. Voilà, gosse di kambala, malobi pas non. Vous serez rabaissé. Il y a des émissions qui seront rabaissées.